Babalabala olingi obima infidèle kamata sozolandaka mpo na bongo eh? Kamata bima na Nalingi mwasi te, makambo ya mokili ekota nga na mutu te. Me yo bala ngai, obota na nga mwana ndenge obota na nga mwana ndenge bato nyonso ya mokili. Tika ngai, ekomi ya viol, ekomi ya viol na tuni yo te, yebisaka ekomi. Sila, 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 Sila. Babalabala Laso olingi obima infidèle kamata sozolandaka mpo na bongo eh? Kamata bima na Nalingi mwasi te, makambo ya mokili ekota nga na mutu te. Me yo bala ngai, obota na nga mwana ndenge obota na nga mwana ndenge bato nyonso ya mokili. Sila, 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 Sila. Tika ngai, ekomi ya viol, ekomi ya viol na tuni yo te, yebisaka ekomi. Bonjour, bonsoir. Avant kobanda émission na biso, topesaka merci na Seigneur. J'espère bozomona miniature wana, bandeko na biso ya théâtre oyo bazojoue na kati ya SB, bango wana tellement baza ebele, tokoki kotia bango nyonso na miniature te, totie kaka ndambo oyo toponi. Me na balance extrait ya filme na biso, j'espère bomoni yango. Okoti olake, okoti opartage. Soki eza première fois okutana émission Cuisine ya Niki TV, s'il vous plaît s'abonner pour recevoir encore bémission. Espère bien ah tolobaka tout sauf rien. Okoti olake, okoti opartage, s'il vous plaît. Bilengi eye, nayebisaki bino bandeko na nga, demaske eye, demaske filme na biso. Non, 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 nanu kutu mams atie première épisode te, titre ka ya pamba nde topostaki. Demaske eye na makambo nango, demaske eye, eye kobimisa basongisongi oyo bakundama, bazobima na pwasa. Nanu tomoni première épisode te, mais tomoni kaka flash oyo mams a balance. J'espère bomoni déjà agitation, tension ekomomata. Bato akento, bandeko na nga, bokota tokonsome filme na biso. Babakuku, pas de distraction. Babakuku, pas de distraction. Babakuku, même moral, même esprit. Opération 300K, 200K na premier épisode na biso. Babakuku, olingaka Sila Bisalu, benga voisin, benga voisine. Olingaka Sila Bisalu, partage pa noko, pa koko, pa mama, pa yaya, pa leki. Topartage filme na biso, topartage filme na biso. Okoti otala filme, olake, okomante, kozape bapublicité te, s'il vous plaît. Otiki bapublicité eleka ebandeli ti suka, otali filme na ocalme, olandi leçon, parce que Sila Bisalu ateyaka biso kaka na bafilme. Sila Bisalu azoteya biso d'une manière d'une autre, azomemela biso bahistoire vrai oyo tovivraka na bafamille na biso, na misala, na bacamarade, na monde oyo oyo tozomona, oyo tozovivre yango. Sila Bisalu Bekam eyelaka biso. Nayebisaka bino bandeko na nga, filme eza te, bateatre ekufa, filme etikala kaka moko. Beta kaka koma Sila Bisalu officiel, okomona bafilme ya wow, okomona bafilme ozotala na bana, okozape te. Ozotala filme, olobi te oyo baoteya nga. Ozotala filme, olobi oyo balobeli famille na nga. Eza kaka te oyo prophète alobi, mama prophétesse. Non, Sila aza ya Nzambe. Sila azokoma bafilme na ye, azoyoka Nzambe, azokoma ngo na basentiment te. Azokoma filme oyo eza oyo Nzambe azolobela ye ke koma boye, esala be, parce que Nzambe azodirige Sila Bisalu Bekami. Bandeko na ngai, nayebisaka bino, kozala na Nzambe eza grâce, kozala na Nzambe eza ngolu, eza richesse na sa moi oyo. Nzambe azodirige Sila, Nzambe azomema Bekam na badimension mosusu bandeko na ngai bokoki koimagine te. Bomonaki nouveau départ, makambo nango esalaki. Nouveau départ eyaki ecartonne, ekangi internet mobimba, ekangi YouTube. Babakuku, toza na besoin tokonsome filme na biso. Demaske eye na makambo nango, biso babakuku, même moral, même esprit, tokonsome filme na biso. Jete rendez-vous na biso 18 heures juste. Fongola babord cuisine yaniki. Babord nini? Babord eza batelefone, tobenga yango babord. Ofongoli batelefone, ofongoli batablette ya bapeti. Toyebi ke toza na moment vacance, heure baokende park. Ofongoli batablette ya bapeti, ofongoli telefone, ofongoli pc, ofongoli tele, tika eleka. Sila Bisal officiel eleka. Yango nde komatisa mbangu bavie, yango nde force na biso. Tokonsome yango massivement, babakuku. Pas de distraction, pas bikotakota. Totala nde Sila Bisal officiel. Benga voisin, benga voisine. Promotion nde promotion eleka. Partage yango massivement, olake, okomante, opartage. Landa émission, landa filme wana, ozwa un plus. Mams amemeli biso nini na kati ya Demaske? Demaske eza oyo ebombama, ebimi na pwasa. Oyo toyebaka te, tozoyeba na canal ya filme oyo ya Sila. Oyo eza barévélation, okozwa yango wapi? Nulle part ailleurs, seulement na kati ya SB okomona bafilme ya boye: batempête, barévélation, badomination, banouveau départ. Demaske eye, eye bandeko na ngai, ya sika eye lisusu eye ya boye. Biso baoyo tolingaka Sila Bisalo, Cuisine Yaniki TV, Sila Bisalu c'est ma mama chérie, kokwa bana nga. Nakosala toujours promotion nde eleka, promotion na filme na biso. Olingaka Sila Bisalu, partage. Sila Bisalu ou rien. Na minute oyo eza Sila Bisalu akangi internet. Sila, Sila Bisalu akangi internet, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, tout eza nde Sila Bisalu. Oboya te, oboyisala mokili na yo. Babakuku, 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 nabengi bino trois fois, bandeko na nga. Même moral, même esprit, toujours ensemble. Consommation, consommation. Oncle des abakuku, wumela. Mama Mami Elonga, mama Yolande, mama Cécile Katiokonda wetu ya biso eye. Balobi ya lelo ya sika ye, mwana sika abotami ye. Mams alambi. Mama soki azolamba, nayebisaka bino, alambaka motema kokita. Bino moko bomonaka pondu oyo mams alambi na bakoni. Aprefere alamba na bakoni, nzoto ekóma nango sola bakoni, me pondu ebela. Olia pondu, olobi wow. Sila Bisalu Bekam ere azolamba, alambaka motema kokita, alambaka motema kokita. Baepise nyonso ezala complet, baepise ekoka. Ere azolamba, yebi ke bakuku na nga, baange adorable, ere bakolia, baleka diare te, balia biloko ebeli calme. Mams alambi, nayebisaki bino alambi. Lelo toza lundi. Soki na grâce ya Nzambe, peut-être nde Nzambe aodirige Sila Bisalu Pumba scène, aoki kobalansa yango lelo ou bien lobi, je ne sais pas, mais totalaka mams ndenge akosala, parce que rendez-vous na biso ezalaka kaka 18 heures juste. Wana rendez-vous ya bafilme na biso, bandeko na ngai. Mams amemeli biso papa Elko. Bomoni, bandeko na nga, papa Elko aye, aye lisusu ye, aye na bilengi na ye na kati ya SB. Amemeli biso ya o, bomoni ya Omar, Omar Kabongo. Omoni na couple ya Sila Bisal oyo eza kaka extrait, parce que non, totali première épisode te. Oyebi ke film oyo eza na elengi moko, bandeko na nga, bokoki koimagine te. Mpe film oyo eza somo kotala couple ya Omari na Sila, bitumba na bitumba. Bino moko bozomona. Oyebi ke makambo esalamaka, bacouple misu ezalaka lelo babundi, lobi bavandi kimia, lelo babundi, lobi bavandi kimia. Bandeko na nga, eza makambo kotala Omari na Sila. Tala Sila ndenge azomema Omar likolo. Sila boye te, Sila boye te, dose dose, pardon Sila, tobona biso te po katanaka mwana tembe. Boye te Sila bisalu kita ta Omar ndenge azokima ekabongwe ekabongwe. Eh Sila boye pe te. Babakuku nayebisi bino film oyo eza elengi moko bokoki koimagine te. Film oyo eza gout kozala bakuk. Kobotama Habakuk eza ngolu epesamela mutu nionso te. Kozala na mama lokola Sila Bisalu, Beckham Mpomba Seni Rambo epesamela mutu nionso te nayebisaka bino na tina eza ngolu parce que ba Habakuk toza bana bolingo. Habakuk soki oke partout okuti kaka ndeko no onga pe naza Habakuk toyambi ye mbala moko. Biso ba Habakuk tozalaka na amour moko mama na biso alakisa biso amour yango nde eza clé na biso ba Habakuk. Botala kota mama Teresa na papa Elko kuna pe eza mata kita. Mata kita film oyo eza na ba surprise ya makasi. Film oyo esu na trophée mosusu parce que mamisa aza ne kaka nzambe ya ba trophée. Eh, moto akoma film azwa trophée lokola Sila Bisala aza te. Sila Bisalu azwa ne kaka trophée parce que film oyo tozomona su démasqué ezobimisa deya basongisongi ta nde bazobima moko moko bazokonfese oyo toyebi te bozomona bandeko na ngai film oyo eye na trophée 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 monene lisusu parce que mamisa adeya na 3 trophée bientôt tozwa 4e trophée na oyebisa bino bozwa baagenda bokoma bonote bandeko na nga elenge ye bomoni piero ndombasi ya pe ya pe aza wana sila nini yo mari eh, omar abi yebisa explike yo esila eh, bino akoexplike nini makambo ya chambre eh? makambo ya chambre esukaka na chambre moye ekoma ata na salo eza te eza ya papa na mama bana bakota te eyindi eyindi te film moko bandeko na nga eza elengi moko noyebisa mamisi nzambe asala ata mamisi aso abwaka yango kaka lelo abalanse yango lelo na 18 heures juste parce que film oyo etiki nga na elengi bandeko na nga botuna nga nini oyebi ke nga cuisine ya niki tv na bandeli baestre wana meme ata 10 fois so natali yango ako eza na kaka 4 minutes so natali na bandeli natali na bandeli natali na bandeli bavie mata bavie mata biso ba Habakkuk fo tolakisa toza na force biso ba Habakkuk tozalaka tembe te biso ba Habakkuk tosala course na bato te biso ba Habakkuk toza nzambe tozelaka bilaka ya Yahweh biso tozosala toujours promotion nde promotion fo na filme na biso promotion partout eza vacance tokonsome filme na biso to consommer film na biso massivement to partage yango ekosala bien olingaka sila bisalu ma mama chérie sila bisalu beka mwasi ya propre mwasi oyo atika kabelo na defaut mwasi oyo atika lamba na defaut ebongo mwasi oyo atika luketu na defaut aboye bazwi ye wapi sila ozalaka mwana 12 ans bie mwana age nini mams luketo okateli biso mama e ya boye bazwi wapi botala mams ndenge okimisa omar na kati ya ndako lokola mwana mwa mokie e mams wana souffle energie ebele wana eza eloko ya nzambe epakolami mafuta botala mams ndenge azokimisa omar eh, omar eh, omar azwi sapato alongoli abamba mams epai tala tension emati Omar asimba sila sila alingi kutu te e te sila oza bongo ah, nde beka mwa somo e natali yango bandeko na ngai naseki bocomprendre cuisine ya niki na bino naseki sila akasila otikala kasila bafilme boye ozwa yango wapi ba titre boye okozwa yango wapi ba film boye otala botala na film na ka extra na kaka botala ba chambre propre botala couleur botala kaka ate esila maquillage wana ya classe ya niveau ya likolo otala film olobi oyo na kini o bien na new o bien na europe o bien wapi me na rdc tala film sila ndenge aye kopesa gout na kati ya filme tala sila ndenge aye kopesa valeur na théâtre congolais bandeko na nga te nzambe fo apambola basila badiaspora bazoloba. Mama Marie-Hélène azali. Marie, mama Marie-Hélène aye susu na bilengi nango bino mo boyebi ya Marie. Ya Marie-Hélène mpe apesaka makambo. Kotala susu tonton Jaco aye. Aye lisusu e. Hey, mamsi umela film eza elengi. Film oyo eza gout bandeko na ngai. Film oyo folanda yango calme. Mwa popcorn, osali mwa beignet na yo, mwa jus à côté, olanda film, mwa chips ekenda bongo bandeko na nga. Olanda film calme, faut comprendre eh? Message nini oyo Sila Bisalu amemeli biso na film oyo ya démasqué. Parce que oyo cuisine ya Niki Tiva azoloba, natalaka yango kaka na bafilme na biso. Yango namemelaka bino promotion. Peut-être mosusu otalaki filme te, ou bien otali extrait te, olandi message ya cuisine ya Niki TV, okende mbango beta Sila Bisalu officiel, olanda extrait na oyo mams abalansaki, okosepela bandeko na ngai. Totala filme na ba sentiment te. Tala filme ozwa un plus eteya yo bandeko na nga. Mams azoteya biso. Mams aza mama pasteur, azoteya biso d'une manière d'une autre. Tomonaka na biso Nzambe te, mais Nzambe asalaka toujours na canal ya bato. Moto yango eza nani? Moto yango eza Sila Bisalu Beckham, la poutine d'écriture, pomba se Nzamba ba trophée. Azokoma toujours, azomemela biso ba filme moko okozape te, ba filme moko ya ba bêtise te. Azomemela biso ba filme ya niveau ya likolo, ba filme ozotala na bana na ba parents bino nyonso bozozwa ba un plus ya boye tomona na biso te, ya boye ezala te na kati ya RDC. Eza kaka pa Sila Bisalu Beckham bandeko na ngai. Fo mpona ba film ya boye ba diaspora bango moko babi non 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 non, mwa mwasi oyo aza mystique. Sila Bisalu ana eloko mosusu. Nana Ketchup abi non non non, nga na ozela film oyo maboko afungwama. Bino moko boyebi ke Nana Ketchup VIP bafana motema Fally Ipupa azozela film oyo maboko akofungwama. Nana Ketchup alobi ye aza Habacuc, nayebisaki bino Fally Ipupa baza ba Habacuc bandeko na nga. Ata yo olingi okangama na Fally, boyebaka yango aza Habacuc. Sila awelelaka eloko na mutu te. Sila aza Nzambe, atina Nana Ketchup asala ye nze abinela ye te, mais Nana Ketchup ye moko abina na sentiment na ye. Nana Ketchup abina atalaka ba film ya Sila tout. Nazozela susu démasqué eye ekobia susu na makambo ya minene. Ayaya Nana Ketchup bafana, merci Nana Ketchup bafana. Biso ba Habacuc tolela yo tellement ondima te. Biso ba Habacuc tolingaka Nana Ketchup bafana, tolingaka Fally Ipupa. Bino mo bomoni clip olinda salaki na Fally Ipupa eyokani ekanga likolo na se elobi amen. Bakobwaka yo me bosali clip te. Moto asala clip na Fally Ipupa eza Linda Coach, epesa makambo, ekartona, egangisa Zaire, eza ka Linda Coach. Biso towelelaka te. Linda aza Habacuc, Fally Ipupa Habacuc, Nana Ketchup Habacuc, Mama Olive Habacuc. Toza toujours na bato ya, toza toujours likolo. Toki kutu kocompare na niveau ya se te. Biso ko Sila Bisalu likolo. Sila Bisalu aza likolo makasi koleka ba Habacuc. Kozala bana Sila Bisalu eza grâce. To consommer film na biso. Ba Nana Ketchup bafana baozela ngo maboko afungwama. Esala bien, esala bien. Pourquoi tobomba? Faut toloba. Biso ba Habacuc tobombaka te. Cuisine ya Nick na bino bino moko kutu bebi nazalaka na nga banki te. Nalobaka, namemelaka bino oyo nayoki oyo namoneli bino. Tokomi na ba Habacuc monde entier. Partout ba Habacuc baza. Bino moko bomona ndenge bazobina nzembo ya Sila, challenge ya Sila. Bomona nde baobina te, bakangi internet eza ya kokanga. Mundele otuna Sila Bisalu seki, bozwa yango je, bozwa yango je. Botimba, bamasta botimba bokoma. Ya boye ezala te. Ya boye ezala te na kati ya théâtre na biso na RDC, ezala te. Kotala makambo oyo, fo ozala ka Sila Bisalu Bekam icône. Sila Bisalu Bekam Pomba Scène, bravo esikoza. Bravo Mamsi mpona ba titre oyo. Bravo Mamsi mpona ba film oyo. Bravo, bravo na bandeko nyonso oyo bazo jouer na kati ya SB mobimba. En tout cas nayebi ke na kati ya SB bopesaka makambo eke ezongi. Biso ba bakuku tolingaka bongo, tolingaka maloba mingi te, mais biso tolingaka boulot. Bo travailler dur, bopesa makambo, bosepelisa biso. Ekendaka bongo bandeko na nga. Egu bolapa e tension c'est bon. E babi eza koyinda. Extra na kade bamonaki bakoti bandako. Kaka balance ya film na biso extra na mamisa bwaki lobi dimanche. Tension ezomata bango 12:40, 12:08 bakoti bandako. Epwa ebosisa ngo sila toujours likolo, likolo makasi. Babakouk to prier trop pona Sila Bisalu officiel, to prier trop pona Bekam, pona SB, bandeko nyonso oyo bazo jouer na kati ya SB na film na biso ya démasqué. Nzambe alola a protéger bango nyonso, bazala même moral, même esprit po film na biso eleka na calme. Totika film oyo kobanda premier épisode soki tosuka na 10 ou bien 7 ou bien 8, ndenge Nzambe akolinga, totika ngo na maboko ya Nzambe. Bandeko na nga, Sila Bisalu associa tout na maboko ya Seigneur. Départ à film oyo, même fin film oyo eza na maboko ya Jésus-Christ. Biso to continuer toujours ko prier ndenge to priera pona mama na biso Sila Bisalu, ndenge to priera pona bandeko na biso babaku, to prier toujours. Oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo kaka yango. Nalela bino à trop, que Dieu vous bénisse. À la prochaine, bye. Laso ngobima infidèle. Kamata. Sozo na mpona bongo eh. Kamata bima la. Nalingi mwasi te, makambo mokili ekotanga na mutu te. Me yo bala ngai, obota na nga mwana ndenge obota na nga mwana ndenge bato nyonso ya mokili. Sila, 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 Sila. Tika ngai, ekomi ya viol. Ekomi ya viol na tuni yo. Te yebisaka ekomi.